Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai. Ba fonkote bakufi, ba jaloux pe bakufi. Lala lulala. Tolelo sona ndonge. Napesi bino mbote na 5 continent, grâce grâce ezala na bino. Bato pe batuna nga likambo ya kisi ezali nango numero yango mais eza su mingi te, numero yango 0033 753 038804. Soki bobengi nga bokozwa nga 0033 753 038804. Nde kaka nasololaki na bino nde mpe eza souvent mingi te. Nalobaki mpe likambo ya sifflet, ya sifflet natika nango mingi te. Oyo kaka moto etika nyonso ekufi kufi. Oyo aza moto ya malamu, numero yango wana napesaka, obenga ngai, atieli ngai mbongo nasomba sifflet, eh? Eza na sengi soko mpo boyi na yo otiki no, eh? Na force nanga moto te. Oyo motema ekebeta ye, oyo amonaka makambo nalobaka esalaka mpe bien, elongolaki ba stress, elongolaki mwa ba souci ya mabanzo. Ye kaka moto Nzambe akotouche ye. 0033 753 038804. Merci. Bandeko, bamama, bamama congolaise, bamama nyonso bofanda na liboso na kiti na namonaka bino lelo. Soki balobi mwana no aza mal éduqué, balobaka papa te, ezalaka mingi mama, parce que mama nde moto abokamaka mingi na bana. Papa azalaka na biso mingi te, mama ayebi biso koleka papa. Nayebisaka bino ntango yo lelo, soki bana babebi, balobaka papa te, babaka mama na bango moto abebisi bana. Ozo comprendre eloko nalobelaka bino, parce que bozalaka sage na makambo mosusu nalobaka. Oyo azwaka nde avanti, oyo akosilika ninga na nokwa bana, nakoloba oyo ekoya eya. Parce que lelo soki mpe tokoma mona bana bazobeba, eza mpe bino moko bamama, laisse aller eleki ebele. Nalingi naloba bamama oyo bakendaka Kinshasa mpona bazwa badepute, eh? Omoni nde bokendaka Kinshasa na moto abala depute, alakisa mosapi ngai namona ye. Boyaka maboko na makolo na banzombo na banguba na bamadeso, jamais bomemele biso depute boye na ye. O depute aye vacances nanu tomona te. Bokendaka madeso ye nayeki na mbisa o nzombo kodefa bino nzombo kaka na mfumbwa to na pondu, boyaka nango mpona kodefisa bato, jamais boyelaka biso depute. Mais sikoyo yo ozokende Kinshasa, okende na Kinshasa bongo bana no na basi na mibali otikaka mpa banani? Yo ozotika mwana epai ya moto azofutela chambre epai na yo. Eloko nde ezolakisaki tata wana aza na garantie ya bana na yo. Oyebi bakongolese biloko mosusu bosalaka ya salite ya solanie boeskizinga, parce que yo moko mama, yo moko mokolo bana, oyebi bana. Est ce que moto wana ekofu ozoka te aza locataire, aza ndeko na yo te? Bongo yo mona mpi moto obengi ye noko afutela ndako, seke aza noko ka ya papier, noko ya, noko, noko ya, ya balabala ya rue. Bokoma kaka bongo, bokoma kaka soki bana bakoma okola, bokoma oluka reseau mpona kolia mbongo, bokoma kokimakima ba bokoma na bareseau wana. Yo okendaka okei oke éducation bana no nano kotikela yango mpa ya nani? Locataire wana asali locataire, akokoya akosala makambo oyo papa na bango alingaka te, ata yo olingaka te. Azali akoki kobebisa na akei, oyebi esika abimeli te, ayeka kofutela, aza locataire, akoki kolongwa mpe lelo, garantie ne esili, ake na ye. Yo ozotia ye confiance makasi ndenge wana, oyebi ye bien te. Ndenge wana ozotia moto abongo confiance na bana na yo. Bamama bovanda na kiti, eh? Bovanda bamama, bovanda bino bobotaka mpo biso tozala, bino bobokolaka biso. Soko omoni papa, soko obali mwasi aza mayele, kumisa Nzambe. Soki mpe mwasi obali mobali aza mayele, kumisa Nzambe. Eza grâce epesami na motu nyonso tu te, epesami na parce que basi mayele baa mingi te, mibali mpe mayele baa mingi te. Ndeko wana akendaka Kinshasa, atikaka bana mpe ya locataire wana ya mobali. Yaya, locataire wana oyebi makanisi na ye te, oyebi motema na ye te. Locataire, ah, locataire aza na somo na yo te, akoki kosala oyo mote. Nzoka ndenge locataire wana bavandaka, abimaka na bana na mibale, bana mibale ya basi, bavandaka na ville juive, bana mibale. Ye mobali wana, ye mobali afutelaka sikoyo na epai ya mama wana na bana wana. Nzoka ndenge mama na soki akei bolingo na bana wana, mama mpe ayebaka nete babenga ye kaka noko noko. Nzoka noko na se tsukulu mbumbu azolia, azofula. Mawa na bamama congolaise. Sikoyo ata oye mbangu, ata oye sikoyo, Osali nini? Babi na ngai, babi noko Simon, mawa mama oyo avandaka te. Tozozela feti parce que bino soki bino bolingaka bafeti te, parce que bino soki eza kanga lupango, tosomba baniforme, tozozela sali ozwa mpo na bana mibale batie bango zemi na locataire. Salela biso feti, tozozela yango. Salela biso feti parce que bino bolingaka bafeti na bato bakataka basoso, boza na bamakalungwa ya minene. Bobe boyebise, tozozela feti. Ngai naozela te, nazozela invitation. Bana mibale, bana mibale basente bango nde bino bokosaka kaka biso. Kanga lupango, tie feti ya monene, esuki kaka wana, boluesele. Eza technique ya kokima. Tozozela feti. Mama, bamama congolaise, bowana kwa mayela kokoka te. Oya kosutuka na retard, locataire, bandeko, akimi na ye. Okomona mobali wapi? Bana baye kotuna zemi ya bana, bana baye oye kotuna bana zemi ya nani? Oyo ya noko. Bazobenga mpe noko. Est-ce noko akobota na mwana nkasi? Omoni berere yango, mutu nyonso bakotisaki na bandako kofute. Oza na bana mibali, bana basi, garçon nde nga namonaki wana ya eloko malamu kebima te. Moto alandi asengi mbongo, akangi 4 mois, akufi na pembe. Natali na mobali yango boko ah. Lukoso nde moto ememaka bino bongo, yango ekomi na niveau bongo. Bamama congolaise, luko mama, lukoso nde moto bako encore. Ozokanisaka ndako 350 natia bo mpo nazwa boye, yango wana mpe tike 350 yango batielo setsa bana mibale, setsa yango wana, bénéfice wana mobali azomonana te. Mawa, soni. Balobi na ngai moto moko noni babi yo kutu asalaka na maison de retraite. Ngabi eza ndenge na bango, plupart babasi oyo basalaka na bamaison de retraite, bato ya kala babimaka lokola bana mike. Soki olingi oyebaka banani, plupart basi oyo basalaka na maison de retraite bazalaka mikolo, bakaka bana mike. Ozomona elongi se ekomi kilo lokola mbula, maquillage oyo bokoma, ozotala ma elongi, ozomona oyo bango bazalaka na ba 40, baleka nanu 50 te. Surtout soki okokuta kuna baza mpe na mwa papier te oyo ya badiplôme, okoniokama soki oza stagiaire. Natangi koma mutu te, natangi nanga mpe eloko te. Nalobi ka parce que ntango binaka ngabi baa ndenge na bango mikolo kala, bato ya ria baza kuna, bato ya madaila, bato ya mandrandel, bato ya peniso, bato ya tanga bigudi, bato batanga mama Mobutu, bato atanga mama Sese, bato atanga mama Lumumba, bato batekela mpe Lumumba prison, baza wana. Natali bongo wana aza mwana moke te, mwana mwasi wana aza moto ya karate, amutu atanga baperiode ya bamandrandel, amutu alelo te, amutu aria na moto ya madaili, moto akala na bacritère nyonso, mais ozokola kaka te. Bino makasi, soki olati jipe mokuse, ezolati kasi nini? Bamoleke elakisaka deja oyo asa pusani bambula. Bino bokanisaka nde soki olati jipe nde obineti ozo eyebana. Kodenda nde ezolakisa soki omeli. Kodenda jeune fille na koseka jeune fille ekokanaka te. Ata olingi anko mpe bafabrikaka koseka te. Ata oseki lokola oyo ndenge na bakoseka na kijene, ezolakisa se ekomeli. Mawa na communauté congolaise. Sikoyo bana tozozela feti, babi suka yo ozokende, azwaka miso un mois de okotika. Sikoyo bana na banani katanga na kama kama ngabi bango banani basala na maison de retraite, ngabi bango bongo bato bato basala bakomela na bakuna kaka bango, bambula na bango eyebanaka te kuna kaka. Okomona yo elongi se ekomeli, elongi se ekomi molili, me azotiaka bapoudre, azolobaka aza mwana moke. Batakala, batakala na periode ya sepso na banini na basepso na basuki ya zazu, bando kotia na wenze wana ya penisho lere wana. Ntango baza bata, ntango tobando kosala banini salongo, soki mama loka salongo, soki osali salongo te, baye kopesa bino jeto, bakangi bino biloko. Bango to bata tengo wana, bata periode ya salongo, babata lelo lelo bakoma bana mike ya wana bamaison de retraite yango. Osokoli misala bokola bana malamu. Sikoyo tiki bana, mama wana asili mayele. Oyeli biso mpe député te, oyeli biso kaka mbisa kokauka, mfumbwa na nguba na madesu. Oyo madesu oyo anko bino bolinga madesu mpona kolambaka batiololo. Eloko oyeli biso yango wana. Bana tozozela mariage. Parce que bino bozalaka kotala makasi, tozozela mibale. Lala lulala depuis Kipomba na panzi mboka ligi songo mboma epa no na, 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 j'ai confiance. Didier Lacoste mabese ekotaki na bandeko na bino na basi na bino. Oh, obiki nga moko ntango natali nga bia congolais, eza mawa, eza mawa na communauté na biso. Sikoyo nani bana wana, bana ngo mpe ondika mayele eza ya kokoka te. Est-ce que bayebaki te ke garçon azobima na yo to nayebi na nga mpe te? De babor ngingo bazosutuka boye, zemese ekomi ya ba 6 mois. Longola totala yango, lala lulala balelo sona ndonge seloskam tata mapasa epanza makita mosusu ye wana. Bokoloba bato nini? Eloko eza su ya malonga eza te. Miel de son mabese ekotaki ibrator na panzi makambo. Amede na, na, Amede na Villeneuve Saint Georges, nazoya komela mwa moko na nga, naza na mwa 10 euro na nga, nakodefa mpe nini nini 10 euro kuna. Nakofuta so mbongo eleki ezalaka nango, parce que soki lelo bana bazobebisa mpe bino batikelo bana mibale kuna, oyeli biso mpe nani te, eh? Oyeli biso député te, kobalolaka biso koba masoko pakala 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 pa nzongo sokanisaka mwana mokoso okoli okomeli na biloko nyonso. Yoka sa tolati mina tolati pantala koka na jeune fille bokokokana te, eh? Ye député yango, député yango, badéputé lelo bana ya mike mike bazokoma wana, azwele mwana moke, loba kododo mwa mbongo nowutu nango na nini, eh, mpo abendabenda yo kaka na voi normal. Moto awutala na député ayane na pota ya soko olakisi ngai ye na meli buso natika mokili lala lulala. Claudine eyali la femme de valeur na Grenoble na panzi mboka na sens wana. Zuna mumbafu na Londres, yo moto otuna inga makambo yango yango oyo alelo ngange na Londres mobala tembe omeki omoni yango. Suka he. Bakali. Leki na nga motema bakali suka mosusu wana ifali batia ota pilipili na Dubai na somo eza na bacommunauté congolais bandeko yango wana. Oyo mosusu soki nalobi oyo akosilika wana, ye moto akoyeba, parce que lelo soki mpe tokomi boye eza nini? Yo ozotika bana wana, ozotika obengaki noko noko ndenge nabota na bana nkasi. Mawa na bino, omoni ndenge eloko esali bino. Mawa eza na communauté congolaise, eloko yango nde yango wana. Bandeko, na suki na ngai oyo akoyoka yoka, oyo mpa kobomba na bombi, me nayebisi bino tozozela feti. Ngai naza na bilamba ezangi ko esika kokende, nazozela feti. Oh, communauté mobimba kaka plo yo ozokende okotikela bana sikoyo na nani? Omoni nde kizunguzungu ya kokende suki sasa esili yo. Longola bazemi yango totala lala lulala nati lokole papi mboma mboka eza ya koyinda.